Nuru langi, azana zemi, azana mba. Naza kuhibu sabino, mkolo zemi. Pe naza kuhibu sabino, ndenge azulaki zemi yangu. Bon te bele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vos Zolanda, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyoso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça un vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jupekiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Jupekiama. Bonjour na ba fan ya Elengi ya Komba Congolais TV vraiment. Ya boss na biso JPK ama nzambe na ngai ba boss bazali ba boss bazali JPK ama le boss de boss na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JPK ama wana na koza ngisa ote donc na ko le kate sana na pesa mo boss JPK ama boss de boss Nuru langi, azana zemi, azana mba. Naza kuhibu sabino, mkolo zemi. Pe naza kuhibu sabino, ndenge azulaki zemi yangu. Mbote ba papa ba mama bandeko. Mbote ba rando na ba randonezi. Mbote ba toyo ba linga garando na ba oyu ba linga garando te. Mbote ba jen garson na ba jen fi. Mbote Bana mike na ba bebe. Mbote ba Saint Anwarit, Saint Therese, Saint Ingrid, Kabo. Kloro langi azana zem. Yango wana alobaki ke. Ba journaliste nyonso pote mbota na 2020. Tango zalako lo banabino foko mbota na 2020 wana deja sakomaki na mokumba. Sakomaki na retard ya quelques semaines ou bien mois. Alors, soki gloro langi azako lo babungu parce que yesa komagi na mokumba ya mobali nae. Mobali nae wapi? Mobali nae oyo azalaka na poto. Mobali ne oyo azalaka na poto yende mutu atye zem. Atyeli yango nenge nini? Parce que mobali nae akitaki na mboka makala mingi te. Tangu mobali ya Gloria Olangi akitaki bazalaki na Gloria Olangi. Pe babandaki ko 500 nzoto bazalaki na protection mokote. Pona nini bazalaki na protection mokote? Parce que aza fiancé naye. Azali mobali oyo Gloria Olangi akobala. Azali mobali oyo bako vanda ndaku moko na Gloria Olangi. Yangwana base proteja kete. Mendenge nini iye na Kongo mobali na poto. Eske mobali wana ako bengi saye? Ndenge zi mokumba bongo ako tika ete ndenge ba parise ba salaka. Eske Gloria Olangi abando botela kaka na Kongo mobali abando zara na poto? Wana eyebanite. Mais c'est possible, Gloro Langi, a koki kozala toujours na Congo, a zobote la kuna, selon Mobali. E koki kozala pe, Mobali a lobi te, zwana nou zemi, po na yebake obota. Zwana nou zemi, po oyana zemi na poto, oya kobote lawa. To zwana nou zemi, obota kuna bongoboya. Mais, na kanisa, soki Mobali a kobeng sa Gloro Langi, po Gloro Langi alobaki kalate akozala na poto. Alobi pe lisusu tobota na 2020. Elingi koloba Gloro Langi akobotela na poto. Gloro Langi azana mokumba oui, me akobotela na poto ndenge basali program na mobali. Parce que eza pamba ke Gloro Langi abandoloba kalate akovoyaje. Asilisa koloba teke kalate ako voyaje, mobali na epe akiti Kongo. Mobali na e akita Kongo, asilisi nanuke mbala moko Gloro Langi atingi ba kronikez nyoso foko bota na 2020. Alor, elingoloba Gloro Langi akoya kobotela na poto
ndenge basali, ndenge basololi, na mobali. En tout cas, ego zalamalamu, gloro langi, aya na mwana wana, aya kobotela na poto, pona ye. Pona biena ye. Parce que biso batu ya poto, tango kei na mobali, na mwasi, oyu olinga, na mboka, soki obimina ye, ozongi, otiki ye fiancé, na bagarde de corps, ozolinga oyoka, okontrole vina ye. Likamba mukoko oyoka, okomona oboye. To okomo lobele, osoki nanu ozu remplasate. Mais soki okei, otike na mokumba aboti, ozako kontrole vraiment te. Ozako tika ye parce que azana mwana. Mwende rera kosala, en tout cas, ngambo etika li pana ye moko, okomo kipeka ka mwana, soki polingi. Yango wana, gloro langi, mobali na ye lokola akendaki. Akutanaki na ye, amamiki ye mokumba, basangisi nzoto, pe bandimi babota, pe gloro langi lokola azane sengu ya kobota. En tout cas, esengeli ayaka ka kobota na poto. Mobali na ye asala makambu ndenge sengeli po aya kobota na poto. Soki aboti na Congo eza mabeke, soki mobali ne akovanda na Congo. Me, mibali ya poto soki bakei na mboka, baboti si mwasi. Soki ozo boti, ozo ya kakate, azo koko trete mikandate, legalement, en tout cas, wane koko koma mbilinga mbilinga. Yango gloria olangi, ndenga za wana, ndenga za na mokumba, pe ndenge azako boti la biso na 2020, na kati ya poto, en tout cas, félicitations. Mais, kobosa na te mikoloyo, rando ekozala toujours. Batu bazali wana batalisi mandoki epana yo. Surtout lokolo za na zemi, rando ekolanda yo, gloro langi. Me gloro langi zala makasi na zemi, zala pe makasi na barando, parce que eza mondi ya yo. Mwana na yo jalisho, azala ka makasi na zemi, aza makasi na kodefandre, tango baza kopopulae, to avandi kibira. Lokola pe yo okoya poto, en tout cas, ni bongama, po koya na poto no, ekozala lisusu matata na barano. Koya ya poto na yo, batu bele pe bako chamisu. Lokola pe batu bayebi, apartye nangake, yo okoya na poto, lokola yo moko po loba, okovoyaje kalate, tango batu bako analize makambu oyo loba, na oyo ngana lobi, bako yeba ke okuvoyaje ya solo. Bako yeba ke ozana zemi ya solo. Na tango wana bitumba mosusu ekobanda. Yango wana gloro langi, turoyo linga ozala mama na ndenge ya solo. Ozala mama te ndengo loba na emisyon mosusu na keni piana. Tango keni piana atuna yo, question po bubanda ko loba, batu oyo ba finga ka mama. Ken piana aloba na yo, gloro langi, yo oza mama te. Pourquoi soki ba fingi yo, yo zolo. Yo po lobi no, nga naza mama. Mwasi nyoso aza mama. Ngai gloro langi, oyebite soki sina bota, na ndenge ya esprit. Oyebite soki esina bota, na ndenge ya esprit. Oyoki yango malamu. Oyebi pete soki na longola bazemi, nyonso wana eza kobota. Alors, sikoyo eza la te obota n'esprit. Eza la pete o longola mokumba, soki vrema osala yango. Poma loba oyu, ngana koloba, eza kobima na munoko nanga, me eza maloba ya yo. E bimaki na munoko na yo, pe koti l'internet e bimi na koti mbala moko na matoi nanga, yango nga na lambi yango, na zako bimisila yo, kaka maloba na yo, pe na zako batisa, oyo esengeli na batisa. Donc, lokola yomoko yebi mondi ya media, lokola yomoko yebi mondi ya rando,
lokola yo moko po loba yo na rando oza danze yo ko tika yango te. En tout cas, yeba même ozu mokumba rando ezalaka na ndenge yo moko oyebeli na ndenge batakaka yo soki na ndenge nini. Bien sûr, ngai na monaka kaka rando virtuel oya maloba. Mais rando mususu espirituel yom to koyeba soki vraiment ezali. Rando mususu ya modèle na modèle soki ezali yom to koyeba. Parce que oloba yango la série moko ba bebisa yo nzoto na mpesi. Donc ozalaki na protection ke ya nkolo to zalaki na protection ke ya yomoko to soki ya nini pote pese wana ekota te na nzoto na yo. Yango wana lokolo za na mokumba lokola voyage eza kozela yo ya komata avion kotambola likolo 8000 km ou bien 12000 km kaka na likolo na mapata kolia komela kokende toilette kaka na likolo. En tout cas linga ozala na protection surtout ya nkolo linga turoyo klorolangi obote la biso bébé na ndenge ya bomoto espirituel mate bon ndeka boyokeli e bongi boyoka pananga il s'agit bo comprendre eloko na lolo ko linga peke elongo turoyo bota nengolobi na 2020 okubut pe ekozala malamu oya kobota awa na poto lokola olobaki okuvoyage kala te makambo nyonso olobaka ezali na ba live na yo ezali na ba emission lekaka pe yo moko oyebi yango na motu na yo alors ba biso pe tokanga yango tobloka yango mwai tobosana yango eza te na sukisi awa. Bonne chance, glory aux langues américaines perdues au Congo, linga sikoyo, oya kobunga la biso na kati ya potu, to monana. Ciao. Bonjour fidèle internaute de www.elengiakomba.tv. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengiakomba. Congolaise TV. Bon, t'es belé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vous Zolanda, Elengi ya Komba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, na babonne, ba fa nyoso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, et on a appelé ça en vraiment un bandit. Bonjour à mon boss, c'est Jipe Kiyama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipe Kiyama. Bonjour, je suis Elengi ya Komba, Congolais TV, vraiment. Ramon Lazana, chaîne de chaque topo, qui a posté la vidéo JP qui a mandat à Ebos, Ebos, Yanni, Amaya, Danger. Donc, on va se mettre dans le monde Lazaki. Ya boss na biso JP Kiyama. Eh, nzambe na ngai. Ba boss bazali, eh. Ba boss bazali. Eh, JP Kiyama, le boss de boss. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na kozangisa ote donc na ko leka te sana na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss